alors bien nga mimi la fleur concombre comme qui na niveau ezokota penza ti awa ezokota ti awa so isanga ntango ezokota wana mwana na yo niveau nini oyo ya bebeli. La masturbation ça effet ya komisimba ya komi ko se caresser yo moko pendant moment où vous en avez la posa ya posa la rapport sexuel et tant que femme vous en monté ou nzambe moi la boye yo déjà au komisa ki bo mwasi na yo maison yelo ko bo ekotaka ya munene yesanga moi la boye soki lelo ninga bala akutena mobali waza na pénis moko msuisa na milieu awa eza moyenne omonika okoka akokoka mobala bongote et des bisonions sont parce que mission oyo to sali yango vraiment pour aider bana basi mwana mwasi on vivre pendant longtemps yo moko te omisimbaka donc bana basi totika kosala ba biloko oyo eza lokola masturbation wana parce que zo détruire voilà donc nazotalisa maman mwana mwasi jeune fille oyo talangai aux ankatanda kozola émission oyo nazopekisa yo ko se masturber parce que sur le plan spirituel c'est mauvais la vie petite moi la propre qui tout et puis son il peut bon petit ton il propre bon oh mais vraiment il m'a oublié asa ko mona ele qui bon moi cité voilà balobi émission na biso kaka ndenge ngebanda na pesi bambote na ngai baba yanga obalingaka ngai mingi na biso mbote na ngai papa Kemba ça veut dire avant de vraiment aux émissions parce que l'émission est kobanda beaucoup de choses à libérer parce que le lot est sous na ba si j'ai na biso kande to ba bien ba si j'ai au ba ignoraka ba si j'ai au ba mona ngo ba prater biso na kati émission na biso na RTC Artiste TV tozaka wana poto la kisabino to partage to solo la parce que émission ezo les kalelo vraiment na motema moko ya bolingo po et ça a tellement passé ya komona mona mwasi vraiment à que les conseils la haute bengaka la masturbation donc itoyele loko na ko pesa bino lisusu ko lakisa ndenge nini la masturbation ezali mabe na kati ya vie ya mutu yango lelo to baki to ko pesa émission lelo pona basi l'autre fois to lobela ki on pona mibali mais lelo to lobela pona basi hein parce que basi bazo bebisa nzoto na bango moi so akomi accro na masturbation et ils osala que bebisa nzoto no ya kibo mwasi et alors lelo vanda yo ke mission maman parce que vous très jolie dame hein de na mona wana oza mwasi kitoko makasi mais ozo bebisa nzoto no ça les savoir to ye lelo pona ko yo pona to sungana vraiment de torubaka voilà c'est parti et ça vraiment mingi mawa et ça passi pe mawa parce que les loba na basi ebele ba vie na bango eza na kati ya kobeba ba vie ya bana basi ebele eza na kati ya kobeba parce que baloba ki balobela ki bisote mutazaki wana te po atalisa biso que eza mabe ko sala masturbation et tant que femme parce que lobi to lobela ki la fois passée to lobela ki po na bala mibali mais le lot ba ki photo ça peut bana basi parce que na lobela ki mingi mibali pona ko lakisa bango ba conséquences nango eloko nye ko sala elobi po ebebisa nzoto na ye mais le lo lobela pe bana basi yo mtoza mwana mwasi ozaka krona masturbation la démission oyo ko sunga yo oyo bana ko pima la kati na yango oyo bana ko sela vraiment ki bo mwasi na ndenge zelaka elingo lakisa ke osela ki bo mwasi na mobali osala te ki omisimba ka yo moko yango na définir masturbation eza effet hein donc effet nyonso ya komisimba la masturbation ça effet ya komisimba ya komi ko se caresser yo moko pendant moment où vous en avez la posa ya posa la rapport sexuel et tant que femme vous en monté vous osala ngo yo moko yango ba benga ngo la masturbation et fait ya komisimba simba wana zo se caresser yo moko sans pourtant l'aide ya partenaire ba benga kango masturbation yango na ko kina ko vanda parce que c'est mission non ça là na ko vanda tout comme na ko telema mais na ko vanda pona expliquer en bien na vanda to solo la vraiment to solo na o baba yanga o balinkola nanga mingi émission nanga yango na zo ngala vanda donc faut na vanda vraiment na vanda na expliquer pour toi on a besoin aider mutu mo commission na biso toi on a besoin aider yo mutu talanga aider biso nyonso parce que mission oyo to sali yango vraiment pour aider bana basi mwana mwasi ko vivre pendant longtemps yo mon côté omisimbaka c'est mauvais yango na ngina vanda pona expliquer yo ba avantage nango na ba désavantage omoni o éviter beaucoup plus ya komisimba kati na masturbation parce que ko détruire ki bo mwasi na yo et ko détruire lobby na za masolo musuna ko beta kati émission na biso
et alors restez branchés kati na chaîne na biso RDC Artiste TV j'aime na yo j'aime ozomona wana liboso ekreza pona yo ocha j'aime na yo commenter, partager, en tout cas partager en web pour aider mon moko et ko aider de kono moi si et ko aider petite sœur na yo maman na yo et ko aider bisonnion so oyo tozota la émission oyo ya mona sengio s'il vous plaît au partager vraiment au tcha critique ba commentaire on so bien pour toi ba ko développer les sous lobby na ba émission sous autre ça là pour na bino ya mona on va na préférer na va na pour na beta vraiment ma solo yango bien. La préférée na vanda nga na nous nangai la préférée na vanda 400 nous nanga voilà la préférée ko vanda mingi ko pona pese émission nanga et les cas vraiment kitoko émission et le quoi tobi toujours le bila juste pour la masturbation et alors et ça vraiment kitoko mingi te na yo mona moi si oza accro katia masturbation na kotangela yo pourquoi eza mabe tout bon d'abord liboso na la kiso qui est masturbation ba ici biso sur le plan médecine ba ici biso qui est la masturbation c'est bien pour la santé parce que babi eza effet moko boye soki oyoki posa ya kosa la amour mais oza na partenaire pembinité eza bien ça peut te soulager ça peut t'aider na moment na yo wana oyo oza na besoin o ça l'amour na oza yo moko oza na partenaire te et soulager ka wana médecine mutelobi bongo médecine elobi na biso esoulageaka certains besoins to posa oza nango na moment wana esungaka masturbation po esunga o aider yo omisimba simba po longola posa wana eza bien pour la santé wana eza médecine balobi na biso bongo sikoyo nga nazotalisa yo na kolobela mingi avantage yango te ndenge médecine elobi nga naza toujours côté désavantage nango parce que tozolinga aider vraiment biso nyonso tozolinga aider vraiment bato nyonso oyo baza na baproblème wana yango nalobaki il faut na sala émission sur la masturbation féminine donc bana basi totika kosala biloko oyo beza lokola masturbation wana parce que zo détruire yango na longo côté avantage nango parce que nga vraiment naza wana pona avantage te naza pona kolakisa comment est-ce que zo détruire bino nazonga la ça des avantages nango pour esunga biso esunga yo esunga tout le monde autour de l'émission oyo masturbation ndenge tolo belango na médecine siko tozolo belango sur le plan spirituel sur le plan spirituel comment est-ce que la masturbation est mauvais c'est parti voilà donc nazotalisa maman moi si jeune fille ozotala ngai oza na kati ndako ozola émission oyo nazopekisa yo ko se masturber parce que sur le plan spirituel c'est mauvais sur le plan oza ki bo moi si na biso pe lisusu eza mauvais parce que tant yoza mwana mwasi oyo oza na besoin kaka o se masturbaka olinga kozana partenaire te eza mauvais pour na santé na yo pourquoi pour na santé na yo okokoma mutu oyo okobanda kolinga vraiment mobilité hein de tolobaka mutu asi akoli ndeti yo mama na ndako tozotala ngai beaucoup plus na mwana mwasi oyo eza parce que nga ndeti naza na ba client nanga parce que je un salon de coiffure naza na ba client nanga musutu so na bango moko pesa nga invitation ya fête na ye na kutala moi année à moi si beaucoup plus ba camarade ba kana fête ya moi année à moi si asala ka fête à collation moi na moi si aka beaucoup plus na ba mi ba lesbienne hein nazaki na ba fille oyo ba travailleur nanga to sakana bango ba sa repala nga wana tellement to solo na bango na isi ba fille ngabi na isi bango ngabi est-ce que vous remarquez le konga na remarqué la fille à cliente wana place nyonso o place ozaki wana donc ba camarade ni ba copine mingi bazaki bana ya ba lesbienne bana basu baza ba ko ba lesbienne wana ne biso benga ba lele donc ba onde bazaki et beaucoup plus pemé na fille wana na isi bonga bi elo na remarqué wana moni fille la fille ça ba copine mingi on dirait ya ba lesbienne mais pourtant maman wana tonto so wana isa en tout cas miminga penda bana nga en tout cas bana nga vraiment bazama ba mibalité bana nga vraiment en tout cas ça va bazaka bien ba marate ma mibalité baza concentré na ba classe na bango parce qu'on a tant na vanda parce que ngande na zago na bana yoka mingi na tala kapé makambo belé on observe vraiment trop ndena yo tala na
talinga mona moi soza ba camarade trop ya ba lesbienne et tika kinga mwandambo ngamo ko lokwa na yebiki na mutu nenga kotala mingi nde na talinga bi ba fille ya boye o mona asia koma na ye lesbienne pesa na loko ba sala ka ba masturbation kati na leskozala lesbienne ba se ba rapper ba mona bango parce que boza wana boza basi moi boza tellement bino mi balé ba sexe na bino eza ndenge moko bozala jamais bola kisabiso loko malamu to so batikili bino mwana mwasi na mwana mwasi bozana eloko ya malamu oyo ya kosela kati na bolingo te donc eza pe kaka na benga ngoka ba se masturber na bango kaka parce que boza basi boza na bino na eloko ya kosala te soki bosangani bosala bolingo bona eloko ya kosala te nde na taki na bi la fille ya kozala bon parce que mama na bango betaka tolo mingi mwana na ye ya mwasi azala mingi ba classe azala mama libalité ya monye mission na lobi ba mama bolanda kango ba papa bolanda kango sunga mabota na biso yo mtoza na mwana no ya mwasi soki akomi déjà na âge ya kokoma neti na 18 ans c'est normal au mona kina ba petit chéri au mona ba copain ba petite amie eza nango normal si koto ngoko momone bon pas comme na âge déjà o akomi kokende déjà akomi déjà adulte to moni ki na âge wana si ko eza âge ko soana mwana solola na expliquer koza na tabute donc expliquer pena moi si ndemo komi na âge o kuta na ba garçon bon kuta na boy il faut sala ka boy pour kende boyete il faut même ka boy tali saka mwana parce que dans un moment on est na tout ça l'émission prochainement et pardon la fois dernière na cette émission na lobby que mwana suki akomi déjà ko régler ba bloko na ndingona eza moment ko soana mwana ndenge moko peton ko soana mwana zo expliquer o komi déjà femme ndenge komi femme boye yeba ngo il faut za ka toujours er moko bona ba copine bobeta ka pe masolo boye nga mama no nazola kisa yo soko komi kolinga il faut ça la boye pour tomber na bazemite il faut bodoki ozo soana mwana oyeba kete maman lo baki na certain âge il faut azala déjà na copain donc na tinzo te ke na bite ke mwana na il faut linga kaka na 18 ans non mais na lobeza âge moko boye eza ke mwana mwasa ta déjà na pona yo zomona akomi kozala ba propriété moko boye akomi na kotambola ba démarche moko boye parce que yebiki na ba démarche wana ndenga zotambola yebiki ba chérie déjà donc ba copain ba tala katela kila nzela oye emso azwa déjà tona na zoate mais akoza déjà na moi fierté ki bo mwasi mais yo mwana no na ndako yo mona kaza kana mibalité c'est pas normal koloba te que pour moi na mwasi bon yo za besoin moi na mwasi akoma na petite amie na âge nini na 30 ans ils appellent normalité parce que basi na mibali bazana po place basi na mobali bazala bolingo ezala kana ngo écoute na ngo ezaka juste soa na mwana donc na longo na l'équipe place wana eza juste pour na expliquer yo que moi na kati yanda ko faut ameka ko solola na ye pour éviter azaka na ba masturbation te donc c'est mauvais na ndenge ni susu na zo bakisa fille moko apesa kinga témoignage na ye to solola na ye parce que na tie mission pamba te nde ya expliquer kinga baki masturbation na ye ezwaka ye 10 ans ande ko se masturber alobi abandaka on a âge tant komaka déjà na ba 19 ans nde aka kokutana na problème wana kutena akutena na ndenge nini yo mtuzola nango za na bana donc azaka na kati ya ndako mama na ya kufa tikaka na papa na ya za tellement mutambongo papa na ya linga kiteki baza rapide ba vanda kipa na ndako parce que ngaka bokola mwana ne bien mais tant ngaka bokola mwana na bien isali ke papa wana ake kozwa cousine na bango moko boye ayena ya bikelo kwa mwana ngasa mwana mwasi nazwa cousine aya kovanda po aider baza la kape mo ba solo rapo au pe kotikala na ndako munene ye mon côté parce que ba bonne ya mibali bazali et ça la bienté azui cousine ko yamba batna kati ndako en tout cas mama ezaka mabete mais ça beaucoup plus beau se rappeler na tension hein ya ko solo na batwana papa ki na musana temps OK la cousine temps ayena kati ndako ye mutaki ko bebisa mwana mwasi wana parce que ezali solo na obetela bino biso to kaka mingi ya on a bi zala toujours coaché kat na chaîne biso RDC Artiste TV partager mission oyo aimer donc partager panza yango pour aider mutu mongo na kati ya ndako nde na lobaka ba mama aussi bana donc il faut surveiller bana eza pas maté parce que émission oyo pour fongola yo mémoire yo mutu néglige kama makambo na songi na lisolo na biso donc mwana wana mwasi ba yele cousine pour avoir là aida kaya zakaye moko te po azaka isolé te parce que papa ki na musala mais tant papa so ke musala la cousine oyo ki na kati ya ndako na bango likambo kama cousine wana OK azaki lesbienne papa pa yeba kite ya zu mutu kana ndako papa na mwana ye nde lisolo na obeteze ya fille wana cousine aye wana na kati ya ndako
abandi kosolola na mwana lokola mwana wana mama na kufaki ezaki na mutu vraiment kosola na ete papa oyiba papa basola pena pena na bana basi bamaka mususu tende celle que cousine akomi kokotsa mwana mamaka mune ya mabe oazaka nango akomi soki bavandi akoma kolakisa mwana wana ndenge ni akomi simbaka ndenge ni akomisa elaka pona nzoto ne ya kibomwasi nde on a lobi que non il faut éviter la masturbation na kokena lisolo o pour comprendre tina suka pourquoi eza mabe nde la fille a joué en autant bavandi na cousine na kati ya ndaku pendant 10 ans bavandaka wana papa yebaka te amona bon bakoma tellement ba pire nde balobaka bakoma vraiment la bolingo kindeko papa ça qui est bien habité non moi na azui mutu vraiment o akoko partager kana ya azui mutu o eza que soka vandi ye moko e bando simba te fois za kana mutu ko partager nde cousine azaki wana mais cousine okaki po bebisa mwana papa pa ki pakate ebiki basi ya kontola kana ete nde mwana wana abebaki cousine wana alakisi ye ateye makambo eza ya mabe ateye sur la masturbation mwana yebaki te siko yebisanga mwana endenge wana lokwa siki na mutu kosola te mwana endenge wana papa zaki ke nani musala yebika kabazana ndikone ya mwasi papa bande kokipe na ete akoma ki fille yebisinga nanga mimi la fleur beta liso nanga isunga batu mususu na bandako donc mwana wana ya mwasi alobi la cousine wana tellement de fait il y a ko se masturber comme qui trop de comme qui tellement bango moko komi simbe so ko kali sauter alobi akoma ko somba cocombre so asombi cocombre tout le monde ayebi cocombre to sela on peut la pondu ba sela ngo do ba sela on a ba biloko be to lia kango pe ya pamba donc akoma ko so cocombre aso cocombre on a ba jus huile peu importe huile nyos ba ko zo ba pa ko na cocombre akoma ko se masturber nango akoma ko la sa fille wana do ba de ko sala o ya sali muninga o kuna sali muninga en tout cas lisole pesa kinga pasi mingi et alors azui cocombre wana siko mwana ya bato azalaki na ye vierge tant maman longa kufaka azalaki muki bazui cousine ya kovanda po aider ye azaka triste te a sentir vraiment que ana quelqu'un o ba vanda kanena na kati ndako mais cousine wana seni abebisi ndeko na ye akomi kozwa cocombre parce que mwana zaki vierge abandaki liboso na komi simba ba doa ba mo ba misapi kokotisa donc na kati ya vagin ti esali ke vagin ya mwana komi kofungwama amonika ekokite mwana pe aye kolinga yango sikoyo tolobi eza mabe pourquoi ezaki bango sentiment moko ya nzoto kaka ya komi simba voilà pourquoi la vie spirituellement c'est mauvais comment parce que na ndenge na bango bamona ki ngoza sentiment moko normal ya komi simba wana ali diable siko lokola profitaka na sima wana diable mimeli bango ba idée mususu ya makasi ya mabe et comme bango moko bazoko kate voilà pourquoi na yebisa ko mama vomi mwana alinga mobali po ezana âge moko to kangi mwana kati ya ndako alors comme à un certain âge ozana besoin kaka azana na ba petit ami ozana besoin azana ba copine ozana besoin azana boye solo na mwana expliquer que moment wana ekozala landa petite na yo tellement sili ça so comme na moment oyo na petite o sili si soko yelinga fiancé na osipila au moins kozo tcha mwana na moto ko yeba kete mutu fois ça toujours na kopé pembe na ye azaka na mobali pembe na ye mais yo moto solo na tozala ka rigueur na mona yo na mwana bali soki na monyo koganga kate makambo ezaka makambo mama solo na bala na yo koganga yango te parce que tant yo zokanga ozo détruire mwana solo na mwana tel sel bane avant na mono na petite amie il faut okoma aussi si soit diplôme na yo tant ozo mata université na koki komona yo na yo kete na komi na petite amie siko yo solo na mwana te yango ozo mona mwana te mo pekisaka ye mingi ale ezala ba pose ya banzoto na isa rabino esala maka naturellement ezana certain âge nzamba sala pose ya nzoto pas moi sito mobali elamuka yango moko elamuka yango moko isiko tango ezolamuka yango moko soko zote mwana ko comprendre que te avant na sala makambo oyo maman lobaki na silisa na zo diplôme d'état so na zo diplôme d'état je peux faire ça ou bien na koyela ye mobali ndenge to lobaka siko yo sola na mwana te yo pekisa ka mwana ozo lakise ma onsuté pekisa mwana lakisa mwana nzela ya prière so lakise mwana nzela prière akobando comprendre makambo oyo zo ko soane te parfois na église dozo mwana to ba l'hôtel ça bango comprendre que te ba pekisi to sala ngo avant le mariage ba pekisi to sala mo avant le mariage tant bazoti en église pe ezo bakisi la mwana en plus yo oteaka mwana na ndako te olinga mwana ki de prière te okangaka mwana bloqué na ndako ozo mwana ki cousine modèle osoye na ndako ozo mwana na yo apesi mwana na ba idée ya mabe ba idée ya mabe ko sa nini eko détruire mwana na yo na kati ya ndako ozo mwana ki ekozala vraiment kitoko mingi te ya omoni kati na émission na biso to bito fungola ba parents tellement misu mwana wana ayaki kolakisanga niveau ya cocombre oyo babande kosela yango na olakisa bino ndenge nzoto ya mwana mwasi wana ezaki détruit voilà cocombre na biso toza nango awa voilà cocombre na biso yango
yebisanga siko na concombre oyo na mwana no ya mwasi azwa copain oyo soka komi na âge oyo ezaka normal ya kosala amour mais yo zolinga mwana na oto zoko koswana mwana te voilà place mwana ya kobeba mwana bakoma ko utiliser ye na concombre oyo alors bilanga mimi la fleur concombre oyo komaki na niveau ezokota penza ti awa ezokota ti awa soki sanga ntango ezokota wana mwana na yo niveau nini oyo ya bebeli aosa makambo o mwana na mwasi abi basali yango pendant 10 ans pendant 10 ans que basali makambo ono na nzela ya concombre et pas na ni cousine na ye ezali solo moko fomo ezopesa nga esengo mingi te ezopesa nga pasi ya ezopesa nga mawa parce que tant on soit na bana te ozomona makambo oyo ezokomela bana voilà makambo oyo ezokomela bana na kati ya bandako po dialogue na biso ba maman ezali vraiment te on a lobby émission na biso na chaîne na biso RTC Artiste TV ye yango ezaka wana po la musama makambo oyo ko kotala te na bana basi no basi nde bavanda ka bango na bango na kati ya chambre nde makate côté la bango presque ndenge mwana oyo ba parents na ba papa na a côté la qui et alors na la kisino kokomba comme ko sala siko eloko o eza po et détruit totalement mwana no ya mwasi pénis ya mobalo mwana okuta na mobala ozana pénis ya boité mais ye tel eloko munine oyo bande ko utiliser ndeko na ya mwasi la cousine a même dit de connaître concombre oyo pour na ko détruire ye et alors concombre oyo et détruire fille wana boy ça mwana ya boy soki prière te soki azungi na makolo ya nzambe te parce que biloko boye zaka fo mwana azonga na makolo ya nzambe mwana ya boye yo mutu déjà okomisa kibo mwasi na yo maison yeloko boye ekotaka ya munene yebisanga mwana ya boye soki lelo alingi abala akutena mobali waza na pénis moko msuisa na milieu awa eza moyenne komonika kokamwa akokoka mobala bongo te akobanda vie na mo ba ko changer ba partenaire en yo kango bien teti atasuka bali pour quoi ba papa batambongo ndi papa wana zaki olbaki mwana nga bala na mwana x mwana nga bala na mwana boy tango kotina mwana bala la mais na kati na mwana ndozala soki abandi kosala amour na mobali na ye akobanda kokoka te akonduluka kaka moko boy agarda biloko na kati ya toilette na ye soka siko ça l'amour papa surveillera même yom to bali surveillera moi sina yom comme so kangena concombre aza ko se masturber ponzo to yo akoka ngote ye aza akrona masturbation depuis bon mwana na ya kola ki na wazu na 10 ans azui nango 10 ans c'est tellement triste il faut que soit na bana sikoyo eloko ya boye concombre oyo et si et détruit nzoto ya mwana et détruit nzoto ya mwana po eza tellement munene mwana komi ya kofunga pendant 10 ans na modèle ya concombre oyo nzoto na ye esali nini et baby dial ba komaki akoteli bango mibale cousine na la fille dial ba koteli bango ba komaki en tout cas na journée ba kosala ngo ata 5 fois par jour ata 10 fois par jour la fille a lobi mimi la fleur nazaki vraiment mutu moko bona koma kiloko la même ndumba na balabala za bien parce que bandumba musupo mona lelo abimi pa kutena mobali taza bien abinge koma kiloko ya chaque jour ba koma ko sala ngango chaque jour et alors papa na bango yeba kité diable côté la ki bango ya mabi exemple mauvais spirituellement comment na so la ki sa na boy ko tangelo ba avantage na pour avantage na ngo ngaku tetala ngate pour na linga ngote omoni diable za tellement riseux que asali que la fille a koma koyoka ngo normal et papa péton qui a ebika que confiance cousine azana pour na ko aider mwana pour azala yemo ko tristesse papa pesa qui confiance par cousine wana de cousine a détruit nzoto ya mwasi ki bo mwasi ya mwana wana a détruit yango diable a côté bango et comme ko sala ernio so basala kango nde et comme qui joue moko papa wana a ka brisque a eli bana ndenge sala papa bimi a eli bana ba cadeau au brisque a côté qui na chambre a fongoli porte brisque boye a kekuta bango mi baleni et alors ba yoka ki pe papa te bazo sala makamna bango papa wana tikala ki stationné émotionné papa wana a telemi moté mesale passe à gangi donc à gangi la fille ba eko zonga na kati ya pona bango po ekoma ki onzie bato bazo tambola na milimo la masturbation memela ki bango mari de nuit ne koma ki bango mi balé so bazo komi simana bazo sala masturbation koma ki ba komi ba lisusu te ba komi ko sala ngo en désordre voilà pourquoi nazo bato solo na bana mais baka bana la kisaka bana nzela ya nzambe so ko zo mema mwana na église mwana ya bongo so ki ba ndeko meme na église parce que ba église na biso bazo te ya biso suba makambo oyo bango bazo fongola la molai na ngo ndenge nini spirituellement c'est mauvais bakotia ba verset biblique que zana wana bana bazo tanga na ndaku e ko sunga mwana taso ki cousine modèle aboya yaki na ndaku na yo ameki ko salela mwana bongo mwana wana akosala nini
akoboya ngana ibi na jour la fille mon nini na Facebook atindenge invitation na yambi to koma ko solola par rapport jour susu akomola ksamba fest na ye akomola ksana isenga mne oh maman nous ôté la fleur au monde ngezana na sepela na yo ngana bi o sepela na nga parce que lekile nga bi moi sinesenga ma opio to sala wana ôté au moni za fille mo boye mso mekino ngo ko comprendre ko boya bana mibali na isenga mne mais maman yoza demo to zani na te la fille na Facebook ton na sisi côté ya zo kate na bloquer na isenga mne mama ozo sala wana nzambe la likolo olimbisa otenga bi comment nzamba sali mwasi na mobali soki nzamba mona ezaki important basi na basi basala na angaka créer ka basi mais nzamba ki yaki deux sexes opposés parce que il ki mwasi na mobali ba kozala po un jour ba kosanga ba koma mutu moko ngabi yozo koma mutu moko na muninga no mwasi o monte que o sala eloko eza péché liboso nzambe na tei la fille ayo kité na sisi na bloqué na esenga mne lokelo nzambe so lokelo nzambe nzamba ko sunga yo akotinda saint espace sunga yo longolo ba biloko wana okomelonga ko na kati ya mutu na yo la fille na Facebook na mona ba fortune ezaka bien mais ce que fille ndenge wana so akute na mobile mon teke mobile wana eza pasi po na ye po akonda ko yoka ye bien te ya wana lobi to sunga bana na kati ya banda kula kisa mona nzela église makam oyo zo te église côté ya mwana ekosala que moi na yo lobi na ezala bien parce que maman nyonso bazama no maman so travailler tellement n'attend vraiment mon qui pour na ko surveiller bana la kisa mona nzela église la kisa mona be mission oyo mwana ko vanda ko tela kia ko linga te nzoto na ebeba nde papa wana tango aki ko nazungi na lisolo na biso papa wana tango agangi ndengwana en tout cas ça qui papa tellement passé donc ba zongi ba komi kolenga ba komi kobanga ba komi boy papa wana eba kiti abetela lisolo nani nde akina ko betela pasteur na ye donc abetela pasteur bi photo aider moi na ba prière photo talisa photo aider moi na nde lokole koma ki sikoyo na spirituellement de la ba kezaka mauvais donc ba koma ki bango mibale ba mari de nuit ba kotela ki bango ba zobeta masolo ba biki ba koma ki so ba vandi boyelo ko ça les athées ba santa on dirait porte ndako ifungwami so porte ndako ifungwami ba moni omona ba santa on dirait eloko mobali penda koti me ba omoni te ba o senti porte ifungwami omoni niveau mona na koma ki likola masturbation yo mutu sola na bana te ba bi omona porte so ki ifungwami ba omona penda on dirait ba sentir eloko mo ekoti so ke eloko mo ekoti wana ba sentir on dirait esprit ya mutu ekoti mbala moko ba momi bale ba longo bilamba ba o sentir on dirait ba zana mibali niveau ba komaki nango et alors bana wana balekaki na délivrance donc baleki na délivrance nde na ki kokutana mwana wana nde to sola to nga ko soko yoka bali solo mususu yo toza ma solo na yo pesa to partageons eti ya baninga mususu nde la fille abetela kinga li solo na téléphone nde abetelinga li solo to kutene to solo li o aisinga na tika makambo wana mais juste eza pour na ko lakisa batu mususu pour aider bangwa bipo to komaki lokola nde na lobi moi ça ndumba bien ba koma kidoki nyon selo ko sesa na ngote bazo ko misala na ndenge wana siko pe yo nzoto ki bo moi so komisa kyango na niveau ya eloko ekotaka o nyonso wana au moins te ko détruire nzoto na yo mona moi ça bongo a détruire nzoto na ye et alors esa be mission ko lakisa bana batala be mission o po lobi na bango ba kwena makambo boete lobi na bango ata cousine moko ya modèle wa ye ba kozala tomber na ba tentation ya boete ba kozala tomber na ba conseil ya mabe wana te yom to mona moi non moi ça tambola minga ba lesbienne atambola na ba PD solo la na ye ba ko kokoti ba esprit parce que milimo ezaka na ba PD to ba lesbienne wana e kota ko komona moi non moi ça tambola na ba PD na ba lesbienne te il faut opekisa yango po milimo o ba bazo tambola nango e kolata moi na o mona lobi moi na so na sosibilité donc il faut kotika masturbation ko pekisa yo posa kozana moninga no na sexe opposé mobali la masturbation e ko pekisa yo liso eloko nini ya kobala okobando mona to bale eloko nini mobali wana olakisa yo po yo omisepelisaka yo moko et alors il faut éviter ça yango na ye pona ebisa yo soko moni ndenge wana place ovana ndako zotala ngai bana baza ya kobeba na kati ya bandako bana wana bazokola bongo ba okino mona babali bongo tonga bali soki azana na partenaire na ye mobali ya libala penda ndenge mobali wana bali ya bimisi mbongo mais soki mobali wana basisi kosala mo ayoka mobali wana bien te ale so mobali a déplacer ye moka zuelo koni soki kokombo so elo nya utilisaka akoma komisela yango ndenge wana na kati ya ndako na ya libala ezo aider vraiment te ya wana lobi soko moni ozaka ndenge wana masturbation ekangaka yo mingi kende
bondela kota na chambre so za makasi wana te ekende ko expliquer pasteur na yo. Donc zala wana zala simple kota na chambre na yo yebisa pena nzambo fukami pena ofuka mo isinza Seigneur Jésus naza akrona na masturbation nazo koka komibimisa te nzamba lola tinda Saint-Esprit sunganga aidenga ine loko ekangami na nzoto nanga na olinga na sala bolamu me bolamu ezoza na musika nanga na besoin na longwa na kati ya masturbation Seigneur na okokate na komi na suka tinda Saint-Esprit sunganga alunganga baposa oyo ekomanga etonse baposa oyo na koka komibima na ngote nzamba ozala wana kotinda Saint-Esprit kosunga yo nzamba za wana pona kozwa biso nyoso bana na yene eloko nyoso oyo nyoko singa nzamba ozala wana kwa sanini ayoka yango asayela yo bolamu wana oza wana okangami na masturbation lukelo ngya nzambe nzamba kobimisa oyo na masturbation parce que la prière eza remède monene na mutu oyo aza krona na masturbation donc yo sala ka prière wana nzamba otinda Saint-Esprit akobimisa yo na makambo wana po otombi na babiloko oyo te soko tombi na babiloko oyo en tout cas pona komibima nango ekomaka passe pour mutu il faut mutu azala wana po aider yo elo soki mutu aza wana te nana ko aider yo vina ozomona te ke vina okokomisa yango kati na ba biloko oyo okomi nango ka toujours ba masturbation ekosala olobi na yo okoka kobala te po kozana posa ya mobali te yango moni ebele ya bato à cause de la masturbation memi bango na kozala ba lesbienne à cause de la masturbation memi bango na kozala ba PD bazokoka kozana basi te bakomi ba PD donc ezala biloko oyo uti à partir ya masturbation yango na yebisi yo mama kotela ka bana na chambre brusquement surprenant ka bango so ozo surprendre bana et kosa ke bana na ndako ba nos enfants na ba problème mingi te en plus ko l'accent bien sûr émission boye ko so na bango ozo sa mutu ko bike na certain âge et kozala toujours ko bando ka posa ya nzoto moko ko banda ko mata et alors na za na besoin na mono na kopete na besoin na mono na petite amité na ko mono na petite amie so ko ozulinga diplôme nde na monyo parce que na âge on a déjà même ba fille bango na classe ba solo là déjà au mona mutu so ko tana pena nana amine o azama yele au fongole msu mémoire na ndenge ya bien donc solo la mona avant mutu so solo la na mona na yo apesa ye ba conseil ya mabe yo moko zala parents zala ami ya mwana yo ngaba tunsu baza ami ya mwana o comment ami ya liboso za maman ami ya bana basi ya liboso isa maman donc il faut aussi confier beaucoup plus na maman na yo qui aussi confier na ba camarades donc voilà même il le ba camarades ba komi ko bebisa ba topo oya boso na copine na yo na place l'action ko mo eza bien mais akola action ko bien to l'action ko mabe po ebika ki son action ko mabe e ko détruire vie na ye yo to lobi maman na ndako solo la kana mwana non yo moko po et ça la que lobi na ye et ça la bien ayo kaka oyo ko pese comme conseil liboso akanga yango que azwa oyo ko kapa copine na ye voilà tozo bakisa lisusu lisolo moko nazo bakisa eza na fille mususu ye masturbation memaki ndenge nini la masturbation memaki fille wana aki kokoma na pardon mari de nuit wana ba ki na nzela ya nini na nzela ya papa na bango azalaki tellement alingaka bana ba bima libanda te bana balinga mibali te alingaka bana balata biloko misusu to ba chaîne film su balata ka komisa bana ka onzi bazala kaka bien prévenir na katsandaku achila bango biloko nyonso provision bana ba vivre vraiment de to barabo a vida donc bana sali que bazala kaka na ndako OK papa wana azaki na ba science na ye ande ko sala que abimaka na bana ne ya basi siko di fait ka bande ko lingela bana ne ya basi bazakata na kopete bazaka na ba petite amité siko utika classe directement la maison siko bana pe ba koli ba komi déjà mikolo et celle qui va poser ba nzoto pe ndenge sala ka ya ndenge wana aliye akoma ko akobimela bana le temps que ba etaki mobali ya butu asangana kana bana ne ya basi ndesali que la fille abetaka lisolo wana eza témoignage toujours en église place ngana priaka et pas pasteur Placide Moulaba de lisolo na toujours qu'on donc la fille a lobi masturbation a comme ko sala ngoyi mo na kati ya ndako OK tant azo sala ngoyi mo ko lokola papa abande ko kanga ba bazana mibali te siko lokola ashi moko boye mwasi moko na nzoto ezaka ba posa on ekotaka yango moko se formula pour eza nini posa normal o nzamba sala na nzoto mutu ndesali la fille tellement comme ko se masturber ye moko nde ko mimela ye ba problème oyo lokola papa pe abande déjà ko kanga bango ko préparer bango po ebiki ye na musala ba yesaki fo bimana bana ne ya basi nde akome ko bimana bana na ye ya basi na nzela ekotaki na nzela ya masturbation ali nzela on est profiter akomi na mobala butu ki mari de nuit ya papa na ye mari de nuit wana komaki la fille balobi azaki mwana mwasi ya kitoko makasi na famille na bango donc
azaki troisième de la famille ba fille mususu ba eko bala bala la bango mais ye papa na lingaki bala te papa na bande ko lingi tellement makasi même bande comme suya basi ba ki que aza vraiment fille ya papa nde celle que papa wana akomaki même na ba fleur lopango au mona fleur mo akomi kombo pe ndeti boy joli akomi joli même na biloko ndako mona place mo bakoma kaka joli donc akome kolinga mwana tellement makasi okazolinga mwana na ba profit avanda boye ba pesi cadeau ya voiture avanda boye papa eli cadeau eloko boye donc papa na yebeki na butu a utiliser mwana na ye et alors a utiliser mwana comment parce que mwana amipesa ki na masturbation ndesali que lokola pe papa ande kokanga bango po yebeki aza musuni ya lobi ali papa adindika kana lidusu wana la fille azaki tellement belle soka kutena mibali abande kokoka kozana mibali te pourquoi parce que masturbation tellement les cas qui na nzoto akome ko bimisaka ba liquide moko boye ba liquide woni bade kozala mobali nyonso kozala pembe na ye abande ko kalisu ko sentir la fille te soka ju mobali a tellement belle fille moi ça pembe azaki métisse tellement belle mutu nyonso au moni ko sepela na ye mais lokola masturbation détruisa ki ye et koma ki soki akutana na mobali nyonso ko kutana na ye et koma ki ko mona mobali wana akokima ye ndo mona ka ba fille musomo na ba mobali azobeta lisolo que non nangi petite moi là bien propre qui toko mais petit son il bébé bon petit son il propre bon oh mais ça m'a mo boya aza fo mona elenge ki bo moi cité mobali aso déclarer bongo beaucoup plus omoni ba fille mingi bazaka ndenge wana bazana ba problème mona bazana mibali ya butu na ba kana ba nzela ba masturbation so za na copine mo mona betela ko lisolo que non ngande na za boye mibali ba kimanga parce que bayo kanga boye donc c'est azana problème wana déjà ya masturbation sala nini il y a kayi nzoto esali que nzoto ne ki bo moi si koma ki ko dumisa ba mai koma ki mai il va dire ko singa traitement mais traitement ka ki nzoto te na traitement ya prière mais ce que mutu ya ko aider à quitter ne mona ka ba libele be ba kutana ka ba kawana les afo mo makambo to zobete ya solo au mona exusu yo pe mobalo zotalanga okutana ko mandenge wana okoki poko aider la fille au memi l'église okomona tomba au sale qui dame ne place ba ko découvrir ndenge wana net la fille notre pasteur Placide Muzaba asalaki kirdam nde eya kosala la fille akomi kobeta lisolo donc papa na ye tellement akomisaki ye mwasi na ye ya butu à cause de la masturbation et komaki papa na ye même la fille aza na mosala azo travailler et komaki ezaka mari de nuit mais komaki mari ya jour donc akomi koyela ye même na jour abaki soki autika ko sokola et bende koza ba période soki autika ko sokola tant azokota na douche au mona à sentir on dirait posa moko yelié tant on sentir bongo au mona ayoki pene nzé mutatele mi liboso ne même tongo zo mona te au mona esui na ekuyi ali abandi ko sanga ko sensa nzoto na et esprit ko abande ko sentir wana tala voilà pourquoi la masturbation peut se zoomer ma batou la masturbation ils ont détruit ba vie ya batou ils ont même ba mari de nuit ils ont même ba femme de nuit yango pétition émission na biso awa na kati ya RDC artiste TV ozala na modèle ya kosela ba masturbation wana te eko détruire yo lobi na yo ezala mabe lobi no ezala bien te la fille so kutene na pasteur te aza moi kitoko volozo mona moi kitoko mona comme na certaines âge so balate ozo ba tele pourquoi ba cause na ope mingi eza moko makampo na zotangela bino la masturbation yango to sengi na yo mwana mwasi yo muto za accro na masturbation s'il vous plaît soko moni ekanga banko mingi ozaka na moto ko betela lisolo te kende ko expliquer mosali ya nzambe akotonga bozo so na zo salo ki ndam de to lubaka wana nde ako découvrir ba biloko o nyonso ndenge ngai lisolo na zo beta nde ba découvrir ki fi wana à partir ya kirdam po fi akoma ki alembi na ndenge nde to lubaka so délivrance ya nzambe eza na mona vie ya mutu au mona koma mo bwata papa na bino a utiliser yo eza na mama mo so nzamba lobi lelo eza jour na yo ndesaki la fille mona ki akomi assez azaki tellement na makasi soute abayaki akyoka elunya nzamba bi à chaque fois kutana na mibali baki makaye mais aibi kaza propre aza belle aza pe na bambongo ne parce que papa bande ko gâter mona na bambongo abi me ba mibali bakoka ko pusana peme na ngate la masturbation so memelo ba mari de nuit alingaka mari ya moite ya bakwanda ko repousser bango nde yango moni la fille alokaki tellement passa dobi ba fille ya biloni mabe ba fille bazako to kitoko te ke nga bazobala
ba copine musu na nzela zomona ba olinga linga mingi na nzela ba pa mibali tota mona ba copine momo na nga ba relation na ngebo milaka te ebebaka mais ba copine musu wana ba relation na bango esara nini et continue mona ba komiti na libala pourquoi pas nga ekomela nga bongo ndetanga mona ki akomaki balembi aluki mosala nzambe à travers ya mosala nzambe tant osali ki odam de ba ko découvrir que masturbation ememela ki ye mobali ya butu akomaki papa na bango de basaki délivrance les filles wana akiko délivrance mama il faut arrêter na yango ngana opeso remède kaka monene c'est la prière oyo kosala wana ekobimisa ona kati ya masturbation bima na yango pour le binisa la bien bima na yango pour okoma teke dépose la jeune fille il y a 12 ans au bandaka masturbation tu comme maman il y a 45 ans ou 50 ans osala kaka krona makambo wana non wana tolobi stop bima nango po esunga lobi na yo atobali ozala heureuse atobali ozala bien na kati ya libala na yo po emelo ba problème te voilà émission na biso lelo tolobeli kaka masturbation o tolobeli yango ezo détruire ba fille ebele hein yebsa ndeti boye mwasi ya pembe Gisèle Beyoncé Kazanga moi ça permet de tirer n'ingwana ake kozala na masturbation moi ça n'ingwana mobala za la pembe na ete mobala boya ye au moins que ça bien te Gisèle et ça bien te ya ngwana makambo na obeta to beta ki on déjà bakati na Gisèle Beyoncé Kasanga donc to beta ki on a ye et ça que tozo ba solution sous émission de que tozo betela bino awa donc il faut cesser la masturbation émission na biso to lebele et suki awa donc Joe Francisco na Belgique ayebi ba masolo onyo tozo beta oyo RDC Artiste TV ayebi masolo otozobeta yango moni to sukisi émission na biso lelo awa émission na biso suki awa donc lelo na kozanga pe kopesa ba mbote na ngate parce que émission oyo na lobaki avec beaucoup de tristesse côté la masolo na beteli bino côté la keba na basi moko boya kitoko ba vie na bango ezaki détruit chance ba yeba ki nzambe yango na pesi remède monene kisi monene po obima na masturbation luki longa nzambe luka pasteur na yo a guider yo akosalo ki odam akobimisa na kati ya masturbation prière ekobosanisa yo tout parce que la prière est la clé et on a le bizala toujours wana pour na kosala prière au senga nzamba tinda Saint-Esprit a aidé yo kobima na kati ya masturbation voilà ba mbote na nga na ozanga te pa copine nanga copine nanga privé lombo yo hein vase d'or ya papa Cédric Boata babenga ke vase d'or Lomboyo donc à moi si moko moi si à Moulaï de longues jambes très belle femme hein? Donc on a pc bambo te place à Zali na banana ye winner na diamant na épinesse boîte donc bambo te place bozali bana tozela ka maison na biso diamant noir kala mingi te to sepela nango parce que biloka bien ka diamant noir amemela biso na pesi mbote nanga na Patrick Likemba mon son na pesi mbote nanga lisusu et pas ya moi nanga Jafet Gachor parce azali bambote belé bisous na pesi mbote nanga na bosani te pas docteur nanga o esala nanga azala pour na émission na biso ekakitoko boye docteur Ibrahim Mundula Kanda pouvoir na mwasi na ye Edwige Matwiku donc bambote na pesi bango isika bazali na bosana suko pesa Fifi da Silva bambote te babenga ki da donc loboko penda balobi yazali sorazo koma penda ba film o sentiki otali film o sepelo komisi nzambe na bosa susute kopesa bambote na ngai epa ya Dudu Kiambeli moto na Kapolongo bambote na mwasi ne Judith Kiambeli plus bazali bambote na bango yango wani esika bazali donc on a bossé sur Vladimir Matakiala mon ami na bossé sur José Milolo ya yo yango wana ma copine bambote plus ozali Christine Mobuluka Eva Silwa na pesi bambote siko zali Elise nanga copine nanga ya Katimini na pesi bambote plus ozali Tassa Ange Tassa bambote na yango wana TV na pesi Esther Tassa bambote et plus ozali Émilie Fauconnière mon sang bambote plus ozali bino batula na émission bosala ki émission o vraiment qui de liboso yaya bambote la famille mo plus ozali na senes na pesi yo sous bambote je suis Kaniki bambote copine nanga moko pe famille Kaniki bambote ebele esika bozola ngai donc émission na biso za ki wana kaka pona ko sunga na leto baka donc toute cette émission awa na
bino nyonso botalaki ngai partout dans le monde nasengi kaka bopartage nasengi kaka bolekisa yango vraiment mingi na kopartage po sunga biso nyonso bato bozotala émission oyo. Napesi merci na RDC Artiste TV mon chaîne préférée, donc napesi merci na Odamsi TV on est à la chaîne na préférée, donc iska bozali bango tebele émission na biso lelo esuki awa bisous bye à la prochaine.